Merci mingi chers telespectateurs ndenge bozalaki ebele kolanda magazine na bino oyo elobelaka bino ba verite oyo elobelaka bino ba actualite ya solo solo. Fabi na sali po molinga tanga masolo. Pona kolakisa bokasi na bango ya ba mama. Fabi na sali po. Erataka te journée internationale de la femme le 8 mars 2023 Nzambe ya ba honorable Lebe Mopiya Florent Matembele ya sima ndako oyo babengi soso ya lopango apumbwaka te. Ba mama basepelaki na journée yango. Nzambe ya ba honorable Lebe Mopiya alakisaki ba mama ke journée internationale de la femme ezali kaka mpo na liputa te, mais ezali mpo na ba reflexion ya mwasi ya mayele ayeba ke ba droit na ye. Vraiment nakomona papa na bango matembele ya sima ndaku ainsi que l'homme capable oyo atikaka base na ye te. Nzambe ya ba honorable Lebe Mopia Florent. Toyoka molakisi ya ba mama alobi na micro ya Lingala News. Oh, mpo na ngai mpo na matembele ya nsima ndako Lebe Mopia Florent, bon nakoloba nini, aza papa moko abosanaka bato te, mais soki aza kopesa bilamba apesi yango teke mpo na lelo bamama balata bilamba, ezali mibeko apesi ke mama kozongaka nsima te. Eh, azali papa oyo asungaka, akanisaki bamama mpo na journée ya le 8 mars. Alobaki nakoki kotika bamama na nga funa boye te. Bamama wana bazali bamama moko batiaka toujours point na nkombo na ngai, batiaka toujours nzete na nkombo na ngai, nde yango wana nalingi bango mingi, nasepelisa bango. Mo normalement eza mpo na liputa te, eza mpo na mama moko na moko atangisa mwana, ayeba mokanda, akende liboso, azala malamu. Mwasi akoki kozonga nsima te. Baordinateur, bawhatsapp, kokota bagroupe ba alphabetisation, mama fo tanga, ezali kaka te mpo na kokanga liputa. Yango namoni ye azalaki na message ya kopesa bamama, apesi bamama message. Message ezalaki yango wana, yango wana toujours nga nabengaka ye matembela nsima ndako, papa Lebe Mopu ya Florent. Tala bamama bayokaki maloba ya Nzambe ya ba honorable Lebe Mopia Matembele ya nsima ndako alobi na bango na micro ya Lingala News. Babimisi mosolo ebele mpona kokabola baempoise, batouche, bacraie, balivre gratuitement, mais evandi bazokabola te. J'espère que ntango bakokabola nakokontinue kokabola, nakoyebisa bato ke ezali gratuit, mais epai napesi pesi badirecteur mingi bapesi na bana te, ezali kaka biso moko lokola tozali boye parmi baenseignant, badirecteur bamosusu baza bandeko na biso, eza kaka biso moko. Voilà, botali, il faut boyeba yango, bazokabola biloko ya bana classe gratuitement. Ngai nde nabimisi makambo wana, ake kozwa yango batie na stock, mponi botia na stock alipesa nde nazokabola. Il faut ekabwama gratuitement na bana na biso. Bino mpe na ndako botangisa bana, mwana ye na droite na touche. Ntango tozali kalakala, faut mwana atanga, faut kotala ndenge mwana ngo azokoma. Soki ça ne va pas, kende na ekole. Koyoka maloba yango ezalaki esengo makasi epai ya bamama nyonso ya Funa na koyoka papa na bango Matembele ya nsima ndako oyo atikaka bango te. Yango bamama ya Funa balobi honorable Lebe Mopia, biso nyonso nsima na yo ti 2023, tokovote yo biso nyonso pa okoleka mpo bolamu eleki eleki. Ezalaka nde boye. Fabi na sali po molinga tanga masolo boucle.